Moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV lokasani oyo biso na Congo awa Amerika ekoya te. Eye emberkidi toye mpenza, bosabone massivement, bosomba basavon, bosavone, bosavone. Congo Amerika TV eza TV, eh, TV, bosavone. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba Patrick. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Nga nde nayebi bana bangala mpenza nde bazalaka. Yoki okabela mobali mbongo na nde nini yango mpe? Yo. Nanga mbanga na balabala nini? Olakisa soki kindumba otika te. Kindumba otika te. Okomi mpe ti kokabela mibali mbongo. Est-ce que nga akabela pa bino mbongo? Mbongo ya pasi na kolukaka mbongo kobimaka ntongo kozonga ba mbongo oyiba ngo mobali na yo. Bazalaki na problème siko na sala. Problème na mbongo mbongo na ngai. Problème yo. Problème nini? Ozalaki na zemi. Problème nini oyo ozalaki na? Ngai nazalaki na problème. Nina, sika nini? Siko nini? Oyebani? Tala na siko kuna moni papa na ndeni. Oyebani? Mbongo na ngai ya pasi grâce à mintela momoyi ya Nzambe atindi ngai na Londres na biteli ya nzombo kona bife boss oyo jango so mete mo loso na ndako lokola mwa mwa nini provision yo tu te mbongo wana jango kopesa mobali na yo posa posa sentiment yo mama na yo nyama yo ozala na ngai yo yo obina na mbongo wana nauti libinja basoko monjango libumba boyana baza kusungende tigemena tiyali kolukaka moko toka bambisi na mai lubaka bambisi na mai ngai nakozwa mbongo na ngai te mbongo wana ozongo pesa mibali basakanaka na yo mama na yo yo okolakisa ngai boni kofinga mwana mwasi na balabala boye? Likambo yango ezali nini? Papa, likambo etali etali kanzela na yo, yo aza mwana na ngai. Yoka ngai, ekotala nga mokili eza ya tata na ngai, oyoki? Mokili oyo ezali ya tata, nakoki koleka te komona bato koswana koganga, ngai mpe naleka mpo tata ntango akotuna ngai bino bokozala te. Sika lokola mokili tata na yo, zongisa mbongo ya yibi ngai, mbongo ya pesi mibali na ye, pesa yango, zongisela ngango. Ye azali nani? Mwana na ngai mwasi te. O motangi, Mobikisi wa ngai, motangi, mobikisi wa ngai, solo okotanga mpo bango basosola. Lokumu epai ya tata. Tanga na mokanda na Masese mokapo na 26 talatala na 20. Elobi nini sika? Bozela motangi atangela bino. Nalobi mikolo oyo nakotangela bino kaka maloba ya tata na ngai. Lokumu mboka tata. Tanga bango bayoka yo. Masese mokapo na 28 talatala na 24. Bazolobela miyibi. Oyo ayibi biloko ya tata to ya mama na ye mpe alobi ete asali mabe te, azali moninga ya mobebisi. Solo mwana oyo azwi eloko ya baboti na ye, bobenga ye moyibi te lokola Jango. Lokumu emboka tata. Boloba ye azali moninga ya mobebisi, ndenge ngai bato oyo bazali pene na ngai bazali baninga mobikisi. Mobikisi wa ngai. Mobikisi, pardon. Biso mbongo tozalaki na mbongo te, ka 50 $ wana batindi toza na mbongo te. Eloko nini mwani atindeli nga 50 $ apamba, ye ayibi yango ata yo moko. Nani oyo akoboma mwana na ye mpo azwi kaka kamalongo ya mpamba? Kamalongo ya mpamba, olingi oboma mwana, osambwisa ye. Papa, omoni kamalongo wana nayelaka kolia na ndako te. Bipe bos tosekika toyesunga yo na jule te yango na ndako mono ajwe yango akopesa mobali na ye. Est-ce que likambo tata na kufa nzala mpo mobali na ye? Mobali wana ngai nayebi ye. Koboma ye te. Nabanzi oyo nalobi, bofongoli makutu mpe boyoki, bosalela yango. Motangi tokei. Yoka nano. Yo soki oyibi biloko na se, tata tata na akondima yango. Eh, tala. Alobi tata na nga. Tata na akondima yango. Papa, tata na yo akolinga yango. Tata na buzoba. Alobi yango. Alobi yango. Papa, tata ye na loba na nga koloba na tata na nga. Loba na nga. Loba na tata na nga. Mwana yo nyama, alobi yango. Mama ye, papa malembe kasi sikoyo yango boye. Kokanga boye te. Nga nakosukisa yango, nakosukisa yango. Nanga mwana te nayibi, nayiba sikoyo nayiba na balabala, nayibi na ndako na biso moko. Nini yango? Nalobi na ye. Po oyo mwana nga na boti. Tata na nga asali ye nini? Tata na nga asali mobali nini? Tata asali ye nini? Tata asali ye nini? Tata na nga asali ye nini? Aloba na nga mwana na ye. Aloba na nga mwana na ye. Na tata na nga. Nakotika bolumba komona nga na biso. Eh, Ngai lokola yo batata na yo. Ngai nakotika motaka nga bana te. Tikala, Nakotika motaka nga na bakoseka yo, bakoseka yo. Tikala motaka bakoseka yo na bana mike. Tata na yo nyama, tata na yo. Tata na yo. Opo nazokisa ye. Te nakozokisa ye. Tata na yo. Motangi, motangi, pesa ngai chance oyo bana Israele bapesaki na ya Mose mpo bamona Kana, ye nakozokisa ye lelo. Mobikisi wa ngai, zokisa ye nsima. Na biso opesa obimisa biloko oyo oledi te kosakana oza mokolo nini nga na bobi mobali nanga biloko yo kolia biloko papa yebisa mwana bimisa oliango na nani Yo mpe tika ye na loba. natika ndeni siko moto yebi ke nalambelaki Bomema bafamille soki oteka lupango bokosonga na balabala. Yaka. wabimisa biloko nanga bolie bino mibale. Yaka awa. Bolie biloko na DJ. Loni. Biloko acheté. Biloko nalambeli mobali na ngai banda Oyo mokolo wana wa. nini? Eh. Banda mokolo nini bino bolia biloko wana Te, eza nano, te, eza nano, eza nano. Futa biloko wana papa. Eh, zela, Futa zela. biloko nanga bango moko balambi yango. Te, Okolamba. eloko musicien aa na podium. Naso DJ. Nga na yo tolie biloko. Nga- Biloko mabe. Biloko ma- Obi DJ ko eh mo mutu na mona ko omoni compétition ba ngoni pocho likolo. Oyo ebimisaka mai ba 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 les jours. Ba ba ba. Bino mibale ba Kango na batie na longola wana toteka ngo na pesanga biloko bazoshengela yango. te papa natika ndeni tilonga nayebi soko omoni nga mutu nga mutu nabeli so malade bukabuka te na makono mpo lelo ke olia biloko Mwasi, lelo mwasi, solo okoki kotelema te kogangela mobali. Eh, yo mpe okoki koloba na mwasi te. nakangela mobali te, mobali Bosolola alia biloko. soki likambo ezali. Azali Azali mobali te, ye azali mwasi, ye azali mobali. Oyo leki na nga alambeli mobali na ye donc babala ye te apeti oyo nalemba ezwi ezwi abelaka ezwi ezwi Papa. Ye, ezwi ezwi oyebi ko mwana oyo azoyokisa nga soni oui mokolo Fatshi azwaka pouvoir ye akokaba nzoto epa bawewa Eh. o famille présidentielle papa ye oyebi bango Yoka ngai. oyo wana na elongi Mwasi. amonelaka wewa wana mosusu akozanga monianga te mazolobaka famille Mwasi présidentielle yoka ngai. Tata yoka ngai. Okoki kotelema te koganga likolo ya biloko ya kolia. Motangi, Mobikisi wa ngai. Motangi. Mobikisi wa ngai. tangela bango na mokanda ya Bakolinti oyo ezali kolobela kolia na komela. Yo oza nani? Nazali oyo tata na mama na yo bazelaka kozonga nde na sa mokili. Ah, otonda ozela. Loba na nga mo tata ni mama na Mama kufa. kufa, eh. Yoka matangi na tata elobi mobikisi. Tika ete moto asambisa yo te na ntina na kolia mpe komele. Ezali makomi ya tata, ezali makambo te ngai moto na fonde yango, ezali makambo te. Motangi nde afonde, kasi ezali maloba ya tata mwasi yoka. Zela, mobikisi, tata na yo. Mobikisi. Tomona jour nini? Mobikisi. Tata na tomona jour nini? Eh, ekomama loba na mwana na moto, kasi kofungola monoko te mpo na koloba ntina ya tata na ye. Oh. Eh, eh, bokanga bambanga tata asali bino nini eh. Tata nanga asali bino nini yo yo tata asali nini? Tala makolo bede oyo, botala makolo bede yo. Tata na yo. Tata nanga alukelaka nde mutu makambo te. Tata nanga ye kuta avandaka bino na batata na bino, bosengaka ye. Tata nanga alobaka te. Yo ozoba tata na ngai, ozoba tata na ngai. Tata no aleki nga na nini? Tata no aleki nga na sia. Eya mpe makambo naza famille. Yaka Milu, yaka Milu, yaka Milu, yaka. Bazofinga moto asala yo. Soki tata te, yo olingaki ozala. Obi tata no nano atiaka na manka tabor atindelanga tabor. Yoka, ntango mosusu yo oyebaka te, ye basalaki na mabele, bayibaki tata. Tata nano asala mutu te, atie ye mikate na matama. Mokolo bede oyo tata na ngai na ndimi te. Na yo. Mwasi, tata aponi yo kati ya basi banso, mpe yo kozala mama ya bana na nga, bafana love na ngai. Ebema tata na yo lisusu. Alobi tata, alobi tata, tata saloni na tata te, loba na ngai. Yo yo yo, olingi natinda motangi asala lokola Petelo, akata yo litoi? Bukale makolo wana, bukale makolo wana. Litoi te. Tata asali bino nini? Mwasi, yokanga mwasi, mwasi komona yo ntango mosusu oza no mpe kaka epa baboti na yo. Yaka, tata azali na posa bakoko. Yaka na ngai, tika ye, nakokabela o bilengi ya ngelingi, okozwa ya ngelingeli. Yo, nakobeta yo na tata na bofingi tata na nga. Ebema tata na yo. Mote aswi ngai. Shama, Yahweh Shama. Oh Shama, Yahweh Shama. Éternel qui est ici, qui vit à jamais, Roi de l'univers, qui vit à jamais, Shama.